La Chine, nasali bouillon, ngombe. Donc, bouillon, ezali pepe soupe. Et à te, ngombe ya kokalinga, so balobi bouillon pepe soupe. Na lingala bouillon na français. Ton atie matungu, ou ezali, ya nini wane ezali, poivron jaune. Na tomate ya mbuma, na tomate ya pili. Na sali, na osala bouillon. Na otia pe matungulu, na otia ai. Pa de mafuta. E dingo la kisake, na otia mafuta l'huile te. Kana mafuta ngombe wanande, mafuta nangwe kubota. Donc voilà. Dans la salle bouillon, papa Djamputu, maman Nicole, nazo soigné les boumou ya papa. Donc, awa na vandi, na vandi penja, nazo salle la papa bouillon, ya ngombe, ngombe, nazo salle bouillon ngombe, maman Nicole de papa Bijou Poko, maman Jackie Powers, nazo salle bouillon pour na beau kilo, Donc voilà, ma maman, ma tata. Ma tata, il faut qu'on soigne à Kabliboumouya. Ma papa, ma papa, il faut qu'on s'occupe de ma maman bien pour balaler. Ma lambe la cabine, ma bouillon, la même fashion, des nantes officielles. Donc voilà, voilà, voilà. Bouillon, bouillon, bouillon. Non, on a tient yon soin. On a tient yon soin, ma tungulu. On a tient yon soin. A tie tout pour père mangawa mobai nanga linga biloko ezala naturel et abakoka linga alingakate donc awa to liaka naturel et so botali bien c'est beaucoup de vitamines pour yakoka linga pardon na biko nanga na liwana zombale linga biloko akoka linga ti. Donc voilà, na osala bouillon naturel, na tie mafuta te, mais ngombe kobotisa mafuta. Bon, mutu na mutazaka na façon na ya kolambela, na lobite ke ngani na za spécial. Non. Na lobi na bino kaka eza mobali na ngalinga alia naturel na lambela ka ebouye. Ye mutalakisanga kolamba ba bouillon po. Talaka la zaïroise, balamba kabiloko tu kukalinga, soso kukalinga, ngombe kukalinga, mbisi kukalinga. Donc, ye tango na kutani na ye, atienga ne bonga ya ndako aluba te, c'est fini ma chérie. C'est fini, pas de kukalinga. Donc voilà, natie matungulu, ai, tomate mbuma, tomate concentré, na poivron jaune. C'est tout. Après, on a retiré persil. On tient persil. Et puis, on a retiré. On a retiré persil. Et on a retiré. Après, on a retiré. Natie déjà aïe. Natie aïe yambouma. Ya poussé artemi yambouma. Nao tia sitoyo. Feuille d'oreille. Nao tia mouna jarbe et belé. Mais ouf. Jeune fille nanga mouta soumba ki yango. Ya makasa ou. Oh natie. Jeune fille nanga mouta soumba ki mena. Natie ka yavouma ya moubesu. Na kendo ouzwa mouna jarbe. Mais oh natie, ezala ki jeune fille nanga somba ki yango po yaza pe na ba recette na ye. Voilà la Chine. Voilà. Voilà la Chine. À plus tard.